innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC. Compagnie africaine d'aviation c'est ana mokuse alela yango minu na nenga kosakana tedi et commandé domaine na ye. Après réception, il y a premier Airbus A330, oyo CAA yakanango, mikolo eleki, yangonde suki saka masolo, ndi melangai mwana Kongo que CAA a outil lisusu ko bambo la koko di koko na botu na domaine aérien avec arrivée P réception, il y a deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330, deuxième frappe yangoyo, ya mokwake na mapate RDC, ya boebondi melangai que mon côté na terrain po ezalana nute et comme il est lontimba nanzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yangoyo bozwa lix ezanango neti soki o matio kitana ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobana na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yangoyo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba que Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Matshaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango po na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotika la koyoka yango te USB na pointe pour le chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA et combien eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pezali pour na bino bosalaka ba faire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo uti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi Ngonga kokio bien ça va s'appeler Kolanda info lingala journal ya peuple pour na peuple mbote pe bon début de semaine na bien nyonso bolula Kolanda journal ya peuple pour na peuple info lingala tika teto fungola basangona biso pona kota Sabino ndenge chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yeba kisolo na kolonse weekend eleki misala ya kotonga nzela ya Kalamba Mbuji kuna na ville ya Kananga héritier mapindemi azalaki sima na compte ya info lingala. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akomaki na ville ya Kananga mokolo ya samedi 10 septembre 2022 chef lié à province ya Kasai central et Paiwapi chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aye na ville ya Kananga pour na lancer officiellement 3 grands projets ya infrastructure routière na principal oyo ezali bongo construction ya route Kananga Kalamba Mbuji oyo nzela moko eko désenclaver espace Grand Kasai Pambate et ko permettre accès na océan Atlantique tina port angolais ya Lobito chef de l'état ayamba makina ba honneur nyonso ya ranaye na descente ya avion et pas ya ba officiel ya ndenge na ndenge notamment premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge oyo akomaki 30 minutes avant chef de l'état pe quelques membres ya gouvernement central pe provincial et longo na ba personnalité militaire traditionnelle pe religieuse juste après à travers ça qui est d'honneur chef de l'état a kitisaki makolo na ye tina sorti ya aéroport ezalaki na ndenge moko ya malamu ya ko témoigner affection pe considération oyo azana yango envers population oyo bayaki koyamba ye après cortège et se dirigeaki na résidence na ye avant ya kokoma na site oyo cérémonie esengelaki esalema ndenge bozali komona sorti na aéroport le long ya route population bayaki na esengo makasi ba banderole ba kaliko nyonso na maboko baye ko accompagner chef de l'état na ba cri banzembo ya esengo bazali ko souhaiter ye boye bolamu epai ya premier citoyen ya République démocratique du Congo mfumu Ditunga ndenge aye na deuxième fois na mboka na bango
boye na tina wana pona ko matérialiser promesse oyo epesamaki ko désenclaver province oyo na kotonga kabanzela oyo ekorelier espace Grand Kasai mobimba. Dans la primature au Sénégal, le Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a encouragé qui peut promettre soutien à gouvernement, na formation, il y a étudiants, il y a académie militaire, il y a Kananga Nyonso et Salema Kimokolo, il y a dimanche 11 septembre, Kuna na Kananga. Bon, dans les détails, il y a élément haut. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a se rendu dimanche 11 septembre 2022 na Académie militaire ya Kananga où il a plus de 4 km ya centre-ville et pas yuapi azalaki na délégation et Kuba Tomoni Bongo premier vice-président ya Assemblée nationale ministre d'État ministre ya ba ITPR gouverneur ya province pe quelques membres ya cabinet naye et pas yuapi a encouragé ba futur dirigeant ya ba troupe pona ete ba poursuivre pe ba parachever ba formation na bango pona ko parvenir ya kozala ba bon chef na ba troupe pe ko défendre valablement intégrité ya territoire national bosengeli koyeba ke académie militaire ya Kananga et formaka ba officier militaire na yango après bref échange na général ya brigade pe commandant ya académie militaire Pouchateo Ali, chef ya gouvernement, au nom ya commandant suprême ya ba forces armées Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, aeba kisolo na ko encourager ba oyo ba bengami solo na ko diriger ba troupe pe a saluer coopération bilatérale na centre Afrique. Chef ya gouvernement par ailleurs aeba kilisusu na ko encourager ba futur officier ya armée pour na ba poursuivre pe ba parachever ba parcours na bango et pas yuapi a rassurer bango ferme volonté ya gouvernement pour na komona bango ndenge ba kozwa formation ya kitoko na ba condition moko ya malamu bosengeli koyeba ke premier ministre aebaki na ko remercier accueil oyo ba réservaki pour na ye en tant que représentant ya excellence monsieur le président de la République chef d'État pe bosengeli koyeba ke premier ministre a souhaité bango bonne continuation na formation na bango bosimba ke na académie militaire oyo nde premier ministre ayebaki na kosukisa passage ya ba visite na ye na quelques endroits avant à griffer quelques mots ya livre d'or. Toti kalakaka na masole ya primature pour la kotal Sabino ndenge premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a clôturé mission na ye mokola dimanche 11 septembre kuna na Kasai oriental à travers série ya ba audience oyo apesaki na ba force vive ya province oyo. Après visite na ba différents sites et pas wapi tomona ki site ya Katambai na université ya Kananga na académie militaire ya Kananga na stade ya ba jeune Katoka premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge accorda ki série ya ba audience tour autour na ba députés nationaux ba sénateurs ba députés provinciaux ba chefs traditionnels ba chef ya ba confession religieuse pe ba force vive ya province ya Kasai central oyo na simana yango aeba kisolo na ko-président mama na réunion ya sécurité et pa ibapi et sangiseki ministre d'État en charge ya ba ITPR ministre ya ba droits humains gouverneur ya province ba officier militaire pe ba police chef ya division ya ANOR pe quelques conseillers principaux ya premier ministre situation sécurité paix sociale, désenclavement, ya province, électrification, paix déserte en eau potable, na coin ya république oyo,
pe basije mususu ezalaki au cœur ya ba échange oyo epai wapi chef ya gouvernement azwi ba différentes couches ya population bosimbake ayaki yemoko kosala part na ba différents problèmes ya population epai wapi balobeli électricité ya ba route principale pe désert agricole. Premier ministre alobi ke azwi bonne note pe na mikolo ekoya solution ekozwama pona ba préoccupation na bango ndenge honorable Donatien Kapongo Munyoka député national pe président ya kokisi ya Kasai Central atalisi na ngambo ya ba chef traditionnel bango bazali na esengo makasi notamment ya bofongwami ya Kananga na Angola pona projet ya modernisation ya route Kalamba Mbuji 230 km oyo président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alansaki elongo na société civile ya Kasai Central balobelaki 10 points oyo ezali ko concerner ba problèmes sociaux ya province oyo bosengeli koyeba ke na butu nde premier ministre Jean-Michel Samuel Konde Kenge a clôturaki journée de travail na ye mokolo ya dimanche 11 septembre 2022 kuna na Kananga. Toti kalakaka na masola primature pour la Kotal Sabino ndenge premier ministre Jean-Michel Samuel Konde Kenge a clôturaki mission na mokolo dimanche 11 septembre kuna na Kasai Central à travers série ya ba audience oyo a pesa ki na ba force vive ya province oyo. Après visite na ba différents sites epai wapi tomonaki site ya Katambai na université ya Kananga na académie militaire ya Kananga na stade ya ba jeune Katoka premier ministre Jean-Michel Samuel Konde Kenge accordaki série ya ba audience tour autour na ba députés nationaux ba sénateurs ba députés provinciaux ba chefs traditionnels ba chefs ya ba confession religieuse pe ba force vive ya province ya Kasai Central oyo na sima na yango ayebaki solo na ko-président mama na réunion ya sécurité epai bapi esangiseki ministre d'état en charge ya ba ITPR ministre ya ba droits humains gouverneur ya province ba officier militaire pe ba police chef ya division ya ANOR pe quelques conseillers principaux ya premier ministre situation sécurité paix sociale, désenclavement, ya province, électrification, paix déserte en eau potable, na coin ya République Oyo, pe basije mususu ezalaki au cœur ya ba échange oyo epai wapi chef ya gouvernement azwi ba différentes couches ya population bosimbake ayaki yemoko kosala part na ba différents problèmes ya population epai wapi balobeli électricité ya ba route principale pe désert agricole. Premier ministre alobi ke azwi bonne note pe na mikolo ekoya solution ekozwama pona ba préoccupation na bango ndenge honorable Donatien Kapongo Munyoka député national pe président ya kokisi ya Kasai Central atalisi na ngambo ya ba chef traditionnel bango bazali na esengo makasi notamment ya bofongwami ya Kananga na Angola pona projet ya modernisation ya route Kalamba Mbuji 230 km oyo président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alansaki elongo na société civile ya Kasai Central balobelaki 10 points oyo ezali ko concerner ba problèmes sociaux ya province oyo bosengeli koyeba ke na butu nde premier ministre Jean-Michel Samuel Konde Kenge a clôturaki journée de travail na ye mokolo ya dimanche 11 septembre 2022 kuna na Kananga. Toujours plus proche, Yababas Nayende, honorable Rigobert Takumunde, Akitaki dimanche 4 septembre, la cité des anciens combattants et pas Yuap Akenda qui sensibilisé Bananyos, Yaba anciens combattants dans le Cambo Etali enrôlement. Ayamama
lokola Yesu na Jerusalem ye nani honorable Rigobert Takumunde bakiselaka ye yaya ya baleki okita na ye na cité des anciens combattants epai wapi ye abotama pe ya kola bana cité bayambaki ye kitoko na kovanda na bango kobeta masolo bana cité bodo balobi ezane likambo mabele mame lokola motolu ya honorable Rigobert Takumunde ekunda makuna bana cité balobi yaya ya baleki cité bodo na yo ekomi ya kobeba surtout école oyo oyebaka mingi na kombo ya liloba école oyo ebimisa bato ya ndenge na ndenge école wana lelo soki okiti kuna otali okoyoka mawa po baban ya malonga ezalaka te bana bafandaka na se école ebebi penza na ndenge ya mukete kosilisa na bango masolo na oyo etali école balekaki na likambo etali courant na cité Baudouin courant ya malonga ezalaka lisusu te depuis miyibi bayiba bakable ti lelo snel ayana nukozongisa yango te surtout na quartier K quartier A na quartier B molili na molili neti na kati ya libumu bana cité baza vivre na ba condition moko ya bien te ebongo tango honorable Rigobert Takumunde yaya ya baleki bakiselaka ye mwana lukunga ya tongo azwaki maloba lokola ye alalaka te alobi akobeta ba porte nyonso kino courant ekozonga ya malamu na cité des anciens combattants pe alaki bango ke akobeta tour na école liloba pona ko trouver solution na ba problème nyonso ezwami na école wana Rigobert Takumunde yaya ya baleki asukaki bongo te asensibilizaki bana nyonso tu ya ba ancien combattant pona oyo etali bongo enrôlement malolo tout papier événement to continuer vacances na biso kosala yango wapi ndeba ndeto sa poto mobiliser ba biso ko na peke bamona ke ya baleki pe azala ba ndebe bele ba sima na ye ezati bamona ga ngai bazomona ni na sima ezala kwa to na bitumba sola so ke bitumba azobunda ndi ba ndebe suko bana sima ndaba tunanga la buba bazate sola ba osana ba bitumba atimi le zato ke ndaka na bunda ko ozomona te na ngi de jour là na la télémi na zolo bata avec des bateaux bazale bele mutamte ba ndama na wana ba combien 50 200 300 aina ba mobilisation za na kasi Pour basangola biso pona kotalisa bino ke rareté ya carburant na ville province ya Kinshasa pona population ezali koko ba surtout pona likambo etali transport héritier Mapindemi a pesi bino pas détail. Nouvelle sortie médiatique, ya ministre ya hydrocarbures ezali kaka ko rassurer ba kinoate oyo bazali ko souffrir tango nyonso na pénurie ya carburant awa na ville ya Kinshasa pe na République démocratique du Congo mobimba malgré ba annonça ki ba bateau ekoya kasi solution ya malonga nanu emonanité bosimba ke na ville ya Kinshasa crise oyo ezali komema makambo ebele ya mabe bosimba ke ba prix ya biloko ezali komata suite na augmentation ya ba prix ya transport population azali konyoka na ndenge ya kosakana te surtout awa tokoti na deuxième semaine ya rentrée scolaire ba élèves ebele bazali kokoma na ba kelasi na retard vraiment boye likambo ya carburant oyo ezali ko toucher vécu quotidien ya population pona ka ya République démocratique du Congo tokoki pe kotanga barrage dinga oyo etournaka pe na carburant soki yango ezali te ekozala eloko moko ya malamu te même na ngambu ya régie des eaux ba matériel na ye pe etournaka kaka na likambo etali carburant oyo ba machine ebele ezali komona pasi lelo pona ko fonctionner boye de règlement ya approvisionnement ya carburant ezali ko risquer ko mettre en cause ba différents paramètres ya vie déjà ba embouteillage ezali ko entraîner majoration ba prix ya ba transport na ba tronçon mususu ba kinois bazali ko kende ti ko débourser 3000 francs voire même 5000 francs congolais
pour na trajet moko na boulevard du 30 juin na commune ya Gombe tina gare centrale leka na arrêt Mandela. Prix ya taxi eleki na 1000 francs congolais mobimba emati, tandis que pour na ba usager bazali kolongwa na distance lokola ipen esengeli ko débourser 2500 francs congolais pour na ko atteindre gare centrale na district ya Chango. Système ya ba demi-terrain ezongi lisusu makasi kolonga njili quartier inti na Kingasani bazali ko senga même 1000 francs. Ba chauffeur bazali ko nyoko la population na ndenge ya kosakana te. Ba élève bazali ko connaître ba moment moko très difficile pour na likambo etali transport. Tobanzi ke semaine oyo ekozala semaine moko oyo ba autorité ba koki kosala makasi po na kozongisa likambo etali carburant na molongo. Ezali pe poso oyo rentrée parlementaire ezali kosalema, tobanzi ke ba député ba kobeta loboko na mesa po na ko résoudre makambo etali social ya population, surtout na ndenge ba tie bango miso ke bazwaka $21,000 américains. Compagnie africaine d'aviation CAA a présenté un avion naé Airbus Sami Balé Mobimba A330 ESA na capacité. Il y a plus de 300 places pour l'endroit détail et le monde a Michael Brice Toto. Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC. Compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana tedi et commandé domaine na ye. Après réception, il y a premier Airbus A330, oyo CAA yakanango, mikolo eleki, yangonde suki saka masolo, ndi melanga imwana Congo que CAA a outil lisusu ko bambo la koko di koko na botu, na domaine aérien avec arrivée P réception, il y a deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330, deuxième frappe yangoyo, ya mokwake na mapate RDC, ya boebondi melangai que mon côté na terrain po ezalana nute et comme il est longtemps bananzo zivedi mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yangoyo bozwa lix ezanango net sokyo matio kitana ote po confort nango ezana ba angle nyonso kobana na ba kiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yangoyo nyonso ezana excellence pe noblesse moko hors pair boye ba pe bosimba que Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola allemande veut dire na machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango po na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotika la koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu. Airbus A330 ya mibale ya CAA et combien eza na deux classes, first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges, classe économique pe zali pour na bino bosalaka ba faire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo uti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale mon côté na Congo bana Congo pe bapaya basepeli. Ah oui, CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi. Du 1er au 30 septembre, Bowel Sawelisa na cyber café Eric Union sur la ville province ya Kinshasa pour après enregistrement. Il y a deux loteries oyo ezali prévu na mois ya octobre ndenge Nathalie Kaila Kapenda a Talsimino. Kinshasa République démocratique du Congo boyoka lokola momesano ndenge amesana kosala masolo ya DV Loterie mwana mboka Eric Mwamba le coach le jeune lion Zambé ya DV Loterie ADG Eric Mwamba aye koyebisa bino ke masolo ya DV Loterie kalate tolobaki déjà le 1er septembre au 30 biso tobandi ba préenregistrement mutako sabino te préenregistrement ezaka na inconvénient ata moko te soko lingo sa mulongo te na octobre tango DV Loterie banda
oyebi ndenge na bagence Eric Travel bato bayaka ebele. Alors soko olingi kotala molongo te yaka déjà kosala préenregistrement tolobaki bien kobeta développer na bagence Eric Travel soko oye sur place eza na $5. ya tour oyo masolo ya passeport eza te oza nango bomba yango na ndaku yo mutu oza na libanda ya mboka komitungisa na yo te yo mpe okoki kobeta développerie na Cyber Eric. Bino pe bato boza musika bobanda déjà kokomela biso na WhatsApp to enregistrer bino et permettre bino même kobeta développer à distance mais kobosana te tolobaki très bien to répéter yango bien développer année oyo tobetama sans passeport. Donc so oza na passeport bomba yango et permettre yo soko gagner nde tosala ba démarche. Ndeko tika na bino ke Cyber Eric awa eza ya kosamba te soki obeti développerie awa zala na osurke États-Unis et yambi yo. Donc déjà les premiers préenregistrements ils ont banda le 1er septembre et au Kendeti le 30 septembre octobre développerie bani soko beti ou koleka pour kozwa acquise de réception. Bantu na nganini Cyber Eric eza bongo na limité 11e rue numéro 119 quartier industriel référence au Leki INPP au Poussani en face ya Serve Air au commande à Cyber Eric. Bana Masina boulevard Lumumba numéro 38 quartier sans fil référence en face ya Kimbuta et bongo na Victoire Matongé avenue Victoire numéro 120 en diagonale na maison ya Mèche Olga Kabelo non loin ya maison communale ya Kalamu. Kaka na Victoire bazabongo na deuxième adresse rond-point Victoire avenue Eyala numéro A1 na station de vente ya carburant Erneco juste na rond-point Victoire. Batu ya Kitamo magasin na avenue Kasavubu numéro 3 quartier Joli Parc référence rond-point Kitambo magasin Topé supermarché Facebook. Biso totombeli bino nyonso bonne chance. Na Cyber Eric oza bongo rassuré. Potifap ezali potopoto ya kitoko po na bato nyonso yango équipé acheter ozala mokolo to mona bino nyonso bosengeli komela yango. Michael Bristoto Stéphanas Kande. Yena zoko ya bien. Bébé pro azoko ya bien po ayeka Potifap. Bongo bébé ni pipi. C'est etumbana pota. Ndeko na ngali kamni mo ezole la makasi bo ezolo kanti na balabala. Yeka boye alia na pasi mwana oyo. Mwana ko alia la pasi te est-ce que biloko azolia oyo azosepela nango? Tala bébé pro ye alia kaka Potifap. Bandiku naza kupesa bino Jean-Pierre ya mwana oyo. Bébé pro banda kuma kuria alia kaka Potifap. Butala ekole linai. Potifap kitoko na miso elengi na munoko misala na nzitu ya bana. Pona société ya santé ya bana esengeli baliaka potopoto Potifap. Tala lelo yo bébé pro akoli malamu po aliaka potopoto Potifap. Bina kuna chimakate. Aha! Bitson yo toko bina dansa ba bébé. Toke baya bayango chante kitoko nzoto makachi. Mboka mobimba. Echite ingiyo. Ha! Potifap potopoto kitoko pona ba bébé pro. Ndelo yembo ya boye yembami. Famille Ntakala, Timba Tenda Ntakala, Tubika Ntakala, Landu Teka Teza, bazali na makoyebisa na baninga pe bayebani na bango liwa ya ndeko leki yaya papa pe koko na bango na kombo ya Ntakala Zamenga Samuel ye akufaki depuis mokolo ya le 3 septembre na hôpital d'état Njili quartier 7. En attendant azabongo na morgue ya mama yemo matanga ezali kosalema na quartier 1 commune ya Njili na avenue Bomongo numéro 14 référence Arrêt Mangobo. Programme ya matanga ekoyeba na mikolo ezali koya
tika ete sango ekomela bato nyonso bayebi famille Ntsakala pe Mowei Ntsakala Zamenga Samuel. Dans la boucle journal, peuple pour na peuple na aussi c'est un bon son qui n'a remercié Nathalie Kaila Kapenda oyo akumbela ki édition na sima caméra tozaki bongo na Igor Tingi montage et sima makina Christian qui ngeben journal. Ya peuple pour na peuple zaka supervisé et pas na moko héritier mapinde mibandeko. Botika malamu lobi bozala bongo na madame Nathalie Kaila Kapenda qui m'a la collège au mabota mabine. Au revoir. Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC compagnie africaine d'aviation CA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana tedi et commandé domaine na ye après réception ya premier Airbus A330 oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo ke CAA auti lisusu kobambola koko na botu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boebondi melangai ke mon côté na terrain po ezala nanu te et comme les lontimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki o matio kitana ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boye bape bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya bafaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango po na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotika la koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA et komi eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali pour na bino bosalaka bafaire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi